comme nous allons comprendre. Au moins, périmètre, va faire un dossier avant. Comment on les canal au quotidien quelle langue au quotidien mais nous temos les qui n'a piste comme bina ça au langue matin ba te rabina ba ko te na piste ça au langue au moins la musique dans cité oya langue ka nzembo ata yebita bina on a cadence pas c'est plan ko les kamuta ça normal la zobi pour musique ya kuite ça na ba petit mususu kota bar sa omelo mona ba tutu ko ba maboma ko ça na contrôle la bien kota bar langue neti ba ninga bitu cadence moko même moral parce que yo yem kilo comme spectateur to terrain faut yeba bima na défaite okendaki na terrain simbite tikela nzambe nyongo ki ofandi okangi maboko ozosela neti ko tatonaka bonga sona comme na 35 ans mbala moko na sa PDG sans les connexions rien bachaka bia ba projet que sont cela terminé 90 minutes que ça lo kilo robima ngundu toi pas à lancement piki au tel mo sengi changement c'est babu kwa yo babu ki ote yo bien ya na bi malalo wala piqué bimisi ko moi si akoma mukolo kinduma neza mingi na butu ninga place au zéro na mindo pesa ngeli ngelo ça so côté bilamba pemba numéro ko mteuti wa pero pona mobala fa normal ta kotimbele makasi pona mobala sana na kuiti comment cara qui c'est que so côté la bande bata vitesse au c'est accident zana coin 4x4 malin ba kan ça c'est suka ah mais ko saka ba client ki bango balingi vitesse ba ça l'accident Nicolas makambe be faut tambola malin dans des cas de champagne zamba zobaki bisomo bato babongi lelo babeteli bango maboko ba se sacrifier qui ba kotsa ndoto na maki batala ki mbongo bazo sortir batala ki venir ko bomba ne konzi pas comme na place comme tu pas ko zinayo ya bokonzi na tomboli ya nikolo na ba kitinyoso kitinayo ya bokonzi. Mwana mama kobuka na te yoka lisolo mama Gisnovitz yene coach le poso ya nzoto na bino aye na bakisi ozo traiter ba tempo banduta baboko na ndenge opesaka mbindo pe bosoto na kati ya nzoto na bino lokola poche des yeux ridna elongi vieillissement o profiter na cash ne okoma kobomba elongi okoma koyokela nzoto na osoni kobuka na te lukaka mama Gisnovitz okozonga lekeleke mwete ku mama na ngai babi mama Gisnovitz azo soigner nyonso etali loposo ya nzoto na bino yo muto betela batampo esala keza mvete silaka te elonye nzuluka ekoma lokomo batume na depo makala yaka po toyebi docteur aza kaka moko coach aza kaka moko kozwa ye eza nango facile aza mpe na Facebook WhatsApp basite nyonso ya internet soki olingi ozwa baproduit na ye livraison nango eza partout dans le monde tobeta www.gisnovitz.com azosala pe compte YouTube tobenga biso awana plus 44 74 24 025 737 nabwaneli lisusu plus 44 74 24 025 737 balapa. Vérité et réalité, votre magazine, mesdames et messieurs, bienvenue à ce tout nouveau numéro. Vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, culture d'excellence au rendez-vous. Nous vous transmettons les salutations de la part de toute la grande équipe qui nous accompagne aujourd'hui. Nous précisons la prise de vue Gédéon Loaé. La réalisation est assurée par Jordan Panzou. Infiniment merci à tous nos partenaires. Donc, il y a Gianni Sita Ntsoman Poutoubanga Michouri depuis Switzerland, un homme réglo et crédible. Merci à Chouchou Natati, la véritablement femme d'affaires. Commandant en chef Blanchard Kadhafi, Kouloutou, toujours combattu mais jamais abattu. Clin d'œil spécial également à maman Marie M5 qui nous suit depuis Liège. Merci infiniment à Nabino Nyonsotou. Et continuez toujours à vous abonner sur cette chaîne qui vous appartient d'ailleurs. Et si vous n'êtes pas abonné, allez vous abonner, cela se fait gratuitement. Mesdames et messieurs, merci puisque vous avez accordé une attention si particulière à cette émission. Aujourd'hui, nous avons le plaisir d'avoir sur ce plateau Pasteur John Tolia Pété, donc qui est le vôtre d'ailleurs, habitué à la Nouvelle Tendance Télévision. Bozala et Belé, papa, maman, Bobongama, Bayaya, beaucoup Takota. Bazana nous libana benga bango qui Pasteur John déjà ça. Déjà toujours bana déjà muziki. Toyoka, Matéa parce que
il a une manière assez particulière de communiquer. Il a sa propre façon de prêcher, il a sa propre manière de motiver, parce que c'est aussi un grand motivateur, ça il faut le souligner, parce que Azakara Moteika Boete, mais Azak aussi motivateur, parce que Ebele Matea Oyo, il y a Pasteur John appelé Sarah, et dans Matteo Toyo quand on a église. Mais Pasteur John qui est proche de la vie courante, Oyo Maramoto vivre, c'est-à-dire qu'il nous aide à traverser une période. Dans ceux qui piaquent les alibos, parce que nous Matea Nae, et Zoya par rapport à Tawana, Albe Sungayo Olongwa, place Wana Okende, vers l'autre rive. Donc nous avons vraiment ce plaisir de l'avoir sur ce plateau, et c'est Mozalamine et Rosalana. Et Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère Alain. Santé boni papa. On a passé une barato, il y a 5 sur 5 base. Base. C'est ça non sommet. Oui, en tout cas, na c'est le moment de on a vrai. Moni santé à ça le moment ko yonaye bosa na corps. Donc linga santé ko le kanzoto. Linga santé ko le kanzoto. Mais nous surtout ça baza place moko. Chaque mutana na rôle na ye. Tana bi linga santé ko le kanzoto le bébé. Rebelle. Donc ce qui au lingi nzoto boy santé. Combinaison et aux attaques au nom. Et ça quand on est battu sur de moi c'est maintenant qui vient on a passé John na le la makambo ya goudire alors ça pas ta goudire comment on a pas maté parce que ils sont pas battu mes sous donc ce comment goudire yo le là tu peut-être même sur mocassin ko ça rana raté goudire peut sauver peut battre bien au moment que goudire et ça rama kasi peut contre coordonner pour et où mais la répétition tchaka de faitité tu ba bata et ba ça va ta batata Monseigneur Bata c'est le schéma mais tu m'as père na biso ça va pas ta bata c'est pas ta goudire to tambo na ciment to tambo na ngomba atenga makara semaine d'abord ils ont makasi couper ça quoi caoutchouc ils ont ba sapate na biso boteo moi libaya moi nini yango balembango lendo kabeli mutususu mutana pa sale alendo kabeli et puis ce que mon est munene so linge konda mukolomo bimi makasi tonka likola bato tango konde comme le kwa muke au moins on a goûté t'as l'avantage pour ça makasi si au combien de ma mitonga coordonné bukana parce que coordonné ça pia comme ya boy sapato ne oyote ameka mitonga te bukana on comprend donc vivacité au moins ce qui ya mukili était ibisoté auto yebité ya comment ya mokilo to mona boy est-ce que était ibisoté bon oya ya lola kuto il faut ça na kondima est-ce que oyebi ke mupepe za rapena mikuwa atinda marapi apela lemba oh mupepe za rapena mikuwa mupepe batinda sala rora salaka mupepe mko ba kanga pan aki akoti pesidi mutu moko yemba rapi bochaka attention te et ça clair mupepe ndenga za kawana er moko sentir que ça mupepe ce qui paye et le kebele et belé c'est que basanga na banane faut ba comme belé bili baba na mama kulu tout monde attend ce que to chacha giku kuna elle peut les capanes c'était pesani elongwe elle moko comme mupepe maga c'est pikona banda moko msi mupepe kito ya kito moko msi fani nyen comment mulunga ke wapi chambre ninya kota mikangela pe mapesa batu taba comme mulunga bongo soka ye aningisa schéma mai ndenga zakawana azaka pe basoka na mupepe tout bien basa ba combinaison hiérarchie origine ba uta pa kolo muki avant biso to ya mai azala mai mupepe tout banzete baza combinaison base na so pe so schéma et ça banzete msu na zamba ko la diba pe baninga ba sekiye ozi obetaki to tande bakati on bakati ba ke sa ba koni kotengo très vide na vie na bamona ki friend on était 4 filles de petits sous moi ben c'était comme na mulunge mais pas respirer bien exacté ba schéma so comprendre comme na lo bandi on comprendre schéma tout ça wapi donc peut ce périmètre misi na mai misusu balala ka libanda misusu bakota na mabanga babata est-ce que tous les miss passent na mai balala na chambre salon rien bazaka na mai bazo waya tangu pongezo ka bango mai petele makate tangu banimba ka balala ka basitu ka ba choli to balamkana tangu bazaka place moko ninge bomba ka bango ba tellement mais zo kende to sa bango on va bunga répéter mbisi soko alala tango maiso tu fala sutu ko mina kinga sana mai me maki na sapo ngia yebita bunga kia suno na bunga kina zonga siko alala place mo kam kipe wana la muka mapala msaka mama na mbisi do baza pe na ba adresse na mbisi yo kotabi kote otaba mboto mama mboto pe na boya abo kina classe na tongo abo kenda bali ka kotaba ndakala te bafunda kabino pa bamonganza po bali abi bino loko te futi fatigue na courette ke bana rekesa ko lekina siana ko lia bino nyonso na bona sa bokombao schéma vie soko to si base retourner quelqu'un comme na lo bando ko sote mukileza wapi soki ya miki apete to kokite minene ko uta wapi nyama loko la furmi bazaka bango nyonso bakokana mais ba ki o mama o yaya o elitio pa kuluto noko o mokonzi mais soko tali bango tayi moko minene moko mike moko bango pa o l'équipe na munene ya koli makasi ko le gabi biso mais biso to mona baka tayi moko erba me mon papa nzinzi bango to na qualité moko rien mikusa liboso milaini
mikusa liboso milai na si na sima basi nyonso ba murma papa nzinzi pe ça pepele moi c'est bon mtina ba paquet tous les mibali ba personnel ba misele ko kufa challenge so ebito ko mpe so mo ni fulme so le ko mo ko papa nzinzi yo mo ko se ki pa ça faire zanga bato so vivre na début mais ye moko challenge mais avec le challenge au passage ne umso singa ke passage John a obomisa bato niveau so motivé bato na challenge oyo c'est-à-dire muto qui peut te mutano beta D alongwe na D comme na 7 doit pointer par et là ko le bisque ba message mo na bato so passe vi expliquer ka mutu po tana biso tu yango ko lingara te sengo muninge sana kakumu na ko no kumu po sana sengo yet na désavantage te so ko sana lupanga ba locataire pana mino balamba to sepelaka bana nyoso lupanga ba komelo kwa communion so il faut fune beli pana tu na porte na yo ba ko ba te ke so na so bana ba vérité so pour primer bango pa nzambe comme lisumu mais yo so nekini baboti na bango bo wala ki kombo bagarre mais na porte na ngate tango lambi yo biloke bela fa bana baninga nzala ba epa na opimeli bango comme péché faut ebaka comme nous allons passer au combat au moni périmètre ba fungola ba tout dossier avant tala comment qu'on les canal au kotibaro ke langwa au kotibaro melina nutemo likina pisto comme bibina bina ça au langwa mate ba ote rabini ba kote na piste ça au langwa au mona musique dans cité oya langwa ka nzembo ata yebita bina ona ka danse pas simple ko lika mutasa normal azobina pour musique ya kuite ça na ba petit mususu kota bar sa umelo mona batutu ko ba maboma ko ça na contrôle la bien kota bar langwa neti baninga bino tukada simo moko même moral parce que yo ya mukilo comme spectateur to terrain faut yeba ko lo mukila chepsi mama otale ati yo ba challenge ko ça bisi yo et ate ke soko meminga na fete na yeba kitelo ko to komi na fete moni clair to ngo songo bimisa sunga to ko beba na fete neto koti na fete na mutu na mutu asa sko mamna ye soko lembi ok na yo schéma o meminga na place donc na komi ko beba na mutu na nga pena ko na fo po yo ndo yakinanga non et puis bato na baza trop hein na yo bisa yo bobeba na mutu lokwa bobeba no linga pena beba na mutu ongana na babe na ete afo na la kisa eboya koma bote omoni ranking ya kokota na ba poche carré ya uningaka ngote ndeko na twana mukilo yo tike espace kende ko bonga nzambe nda tindaka mais anja ruta lola ta pesa relation ko taka na batutu kucha ndeko ale to ko be banana makoma beto soniki pona likamoko boy na kotala na angla ba kotaka faute te na mona mutu malamu te na mukilo na retourne ma attends ça sur 10 ou 2 à bien 8 ya faux na roboa ka 8 na tali 2 nini de ko bimiselanga pa na zua pe kota nanga na travers ngo pepe sanga réciter beta peto yo ngati ba tutu ba bima ba leader ba mo ba koma bongo wana te apprentissage akoye ba pourquoi ba ke o umena musala comme une expérience ko leka mutu azana théorie nde foyeba papa atanga ta banda musala depuis boy tu comme chef na boulot ta ba ti mutu sisi université ko banda azaka na décadence par rapport à malgré tout atanga te mais musala ça il faut ko yebaka tout kozala ka chauffeur auto école ya théorie te obanga principe zana action mona boya na kala boya freine nga tout dévier attends qui continuer kaka yebisi yo base ya loi mukili ezana ba principe même na kota ba nyama ba yeba biso ba tutozo privilège kozala ya nzambe to kota maka mumaki comme si nzamba linga biso te po to kota na biyo mama ko be instruction freinage et ce sont na bale bo bookinga de na lembi ko dribbler l'erreur autant la charge de famille te et belle basali bespo na vie sur autant de famille en manquant abonga te makoma poto ti akoma poto ba mettre ba calculer mo ba te makoma poto na courage na nzela nini ba futa ba ticket avion te et belle makoma kuna ba sama kama minene tana ndenga yela ki yendi super comme appena poto moni fraudeur na fête ignon sa pona biloko te tous les fraudeurs na fête azaka dama yego tandunda za nde yango côté ba négliger apekana bato bakende ba voyage ba mboka étranger na ndenga kwata akendela esthétique te akendani ke budget zaka koto na kotsa contestation pona tata mamir na lopango et pesa biso famille de base kombe bakenda poto bango moko na ndela kwata tango akoma yenga papa simba jo petit na benga 3 4 5 famille sila lelo mama na bango zaka mama na piakera kolsa bana na affection na papa pona piaka so nzamba sala benga papa to mama moko atikala lelo bana etse de ko papa pe simba ba bonga te me pesa mama resumo na mama koma na moi business obula mama na koma ko fanda kwa muta tanki saka bana mingi siko alembi pourquoi courage ya mwana moko atala ki akateli fi corner sabale koma akitema na placement be pa chabia malunga elo ke sangi bayaya enseignement mais pasteur que lelo jeunesse pourquoi enseignement nous a le plus basé quand na chaîne
apparemment aux amis quand vous en avez besoin de la famille ba jeune pour bon ba na courage à s'en sortir par rapport à ma vie tous les vieux ba comme fatigué karaté ba longwa bon ba ni venir à payer ça pour na banque combien de banques à garder ba qui dans la classe ba qui na refélé ba foot en minerval conseil nos opes ba vieux ba si ba lembi ba remplacer de baza to fungola ba jeune peut-on ba koya ba za nation ba za la laisse ko tiaka mutu calcul ko za la ko net de azala ko dépendre na ba tumisi ute ko za la charge na guerre o akomaka na défaut ya bitumba azaka sune sengo penza te ya komemama pe so balandele mingi akosaka baninga na défaite po ambiscade ne ko tie baninga na retard no mona mi bango ba bomi yo nete so comprendre de chez so bandana ba technique wana o sentir comment nyama so ka boti na zamba mwana na ya beba zaka mai mai yemo ka bomagana na ya te ka yini atale so na boboto na ngama waso na landi mwana to kokufa biso so likola mwa ya mwana longwa ou ya courage toqué pour comprendre non parce que ceux qui il y a ba loi moko so ko appliquer ndenge ki bo moto boko s'en sortir avant de fait que la tête quelque soit koto que quoi na poule championnat nyoso ba chaka balle na terrain ezala ya zelo ezala ya stade ezala bazingi na quartier ba poto mike za ka match o ya chaka bien malonga tala match poto mike makana ko ba jogo ndira teki bi na stade n'était sans comprendre parce que kopi ninyo boko pesa nga photo bimisaka mbongo lokola batu nyonso bolingi po pesa nga vale fona zaka na mbongo uti na niveau de la cravate le bato akoma pe bongo te yo boyo mona boulot yo lexa ta tout placement uti yo na niveau no ko sala kuna et so pa yo batu wana nde batie makambo kaka bima na défaite okendaki na terrain simbite tikela nzambe nyongo ki ofandi okanyi maboko zo sela niti ko tatonaka onga sona combination ya 35 ans mbala moko na za PDG sans les connexions, rien. Bachaka bia ba projeté sur l'entraînement, 90 minutes au salon kilo, Robi Mangundu. 3 passes à lancement piqué. Pour tel mo sengi changement c'est babu kwa yo. Babu ki ote yo bien. Ya na bi malalo. Wala piqué bimi siko. Piqué bimi. Non pesa ba schéma. Ya mo moni combien ba yeba ka bale pour na ko entraînement. Carrière etikala. Combien ba saka ba fouter le ko to entraînement, le comment tin espace mimaye. Objectif ambambe comme ça mututi na limere likambo akana. Qui que vous soyez, quand vous êtes en bongo, tout en bon. La place baza. Mais est-ce que mbongo paye banaka o mbongo mutambongo na mbongo ya mobola? Te mbongo c'est mbongo. Kaliki na oboni ndasa ça. Résultat za ka moko to bongi bongi. Banzela ko lekelela nde batu mingi batiela ngo mitambo ko pona. Ndana ko lekela te pona ko ka soni. Nganzela mai na okende te. Merci nganzela mai na osala te, nga boutique na ko sala te. Nga ko poke hotel na ba compagnie. Ngana ko za jamais ko sala bena mar. O ngana non batu wana nde balala babenga mapo bazwa te. Oh vie eza concentration sensation yo moko. Na même kama miki. Na mona voiture moko so kotende zo kufa. Chauffeur azaki mbamba na ko simba comme atina trajet molai ko lekaba kamia sika me komite kufa na nzela. Ekufa bongisa ke, ekufa bongisa ke. Mbamba. Donc motivation faut zala ata les autres boiter mais yo faut tchara. Tant que toza oza zala. Jamais ngamuko na ko pesa nga faute ata mabenga moko mutuna sali. Na ko iko regretter ko kufela ngame na ko tsango nyongo te pona inanga pona ngamuko na zaka nanga. Kolonga nga. Nani ya pesa nga faute na pesa ngamuko to sala nga pesa mbelanga. Yo simbite omina kutu. Ote nga kutu. Pele baza. Lelo. Ba mi katela bango moko ba mababi ya munoko sana ne ko makutu. Même yemo comme fitima kama mena komela ote comme pesa nga de avance ko sana. Na yo sanki na komela yo. Dozo benga na makasi. Vina ngeza li suma. Nga pena ngo moninga. En tout cas tebisa saka boy. Makamyo sa malonga so benge ko bango. Ko tsa na vile na kokate. Toko tamaleo mo to tsa ma $10 na chetole. Eh to ça gaspillage boy. On bonga bikolo te. Ou même si c'était écolo. Deve ta calcul gars. C'est pas ça penso to rien. Sombela ta secret. Eh secret. Pesa mbongo na ke melongo na ndako. So pesa secret ya keso mbi ji à 100 francs. Atke na 1900. Parce que ba wenzo ezala ka bitulo ba wenza bitulo surtout ba wenza ma mikolo ba wenza poka yango moni soko moni mutakie wenza zongi makolo ko beba mutambongo muke kotala kutu kitunga tetele kana makolo ya keri ye biso ba pia ke tolingi kota poto kota bitula batandi kaka azana na mbongo futa mesa wenzete fatela kana na manevre wana manevre on peut côté ka mai ezande côté atandi yo pe le koso mbongo mukezo tala posa ko soma fonya tama mai kota kaka nazo pesa ba schéma alloué na bot na kota yo vie
et na eloko moko zoboma biso awa tokabeli nzambe makambo biso tokosala. Alors que nzambe akabola toza par na biso ezali par na epeza. Par nzambe ça, est-ce que kuta na biscuit rien. Bioma na yo ndeko so na tangi bioma elobi ebele. Bioma ezaka te ko bomo be oyiba te. Bioma ezana no un. Tala kaka disposition kokola na yo. Tala nde babenga yo akufa lobi. Est-ce que mbongo ni mama bina salaka na ngoko bombo na malade bomba bimsu na mabele. Ti o koma pena jimo malade ngope ki mo so relève bima sain sauf. Tala ba difficulté ba biscuit de famille oya. Tala ti o kolo moni ke père na biso na mamba kolisa biso mo senti ke palo to kola me ba bonga te. Biloko to lula na ba ninga ba papa musu batikela ba na papa na biso tika te. To sanga ma qu'est-ce que to za 9 12 mais to za. Mais tu se comprendre. Et de ba privilège. So so tellement so bête dans la famille. Ah avant yo ya moko ya liboso makufaka. Sima yo oye. Pourquoi yo te yete za yeme yo za? Ma privilège. Tala bisiko tambola. Comment ça na ba difficulté mais ba tu ba rater soko lobité. Et puis ba tchako tembe. Azana ngonda boy, mais ozate. Confiance ba pesa ko wana sa olo ba me baso qualifier comme c'est ça. Ma pamboli mo za simo so dégager le moko boy. Mvula ke beti te anosaka. So take yin ekobet. Wa tchaka tembe tia saka polaka. Wa ba ka teli corde. Faut me couter se prévenir le beti te mokimaki. Ki o tcha tembe o zala tio poli bo tchona biga. Erreur bila basana. Na ba na makambo mikie. Et ça va te partout monde entier. Qui me ça ko ke ne poto te qui me ça ko en Afrique te. Qui me ça partout côté ko couter muté me sepeli aux à l'aise. Zonya malako na fulmi. Tena mukongo ya ngando. Ou bien tena dikolanzo. Fulmi na ngando kaliki le cause différent pour modèle ngando na nzo. Comment nyama malako la fulmi ba rezonaka ndenge moko mais ça muke makasi ko lekaye. Ye pas ça na foyer ban. Tout biso to na engagement. Au matinga au kimisinga na tikiba na ngana manka fana to sangana ba to ke no biloko ko ya kolia. Fulmi pesa ki tena ça ke draper papa uti musalo ye ba yamani. Papa bi biscuit nanga wana ma papa nzinzoko yaki. Na peso ba périmètre ya vie. Asa rappelle tata bana tant balala rappelle mbala papa. Na peso schéma. Or rose a dit fulmi au fini ko capacité. Mais comment bagage ko zala mayele na banyama na pe batinda na kabase ba ko akolo ya kufito remplacer to dégager to kenda. Le soki ba kitina nzete ba ke kotole ba ko kotango te. Ba kenda côté mususu. Ba ke tolaki kotole le esa to kende kotole. Harmonie ko bima chaque jour ko luka po ba bomba na bana pe ko lisaka ba ko fulmi si la te ezala ka wapi. Matériau dira beni bon ba tonga na sama bele o soki mvule beti bis patu ba dinga ba funi ba dinga raté o sana ko temo ba nzete ezate mvule beti bis to dindi comment ça mvule aussi ba tribo so bima ba tambola ba funi groupe be na balaba bazeka na sama bele nini ba tonga ki mvule kiti me ba batani na kati ça ba pola me baleka mike maya te litange ko me ma 3 funi pele ki ba ngona kilo mais constater ça ko ba temati ba bima mvule munene si ba ça c'est sauf et utaka wapi schéma mais ba calcul nyo surtout pasteur eza quand même na bantu sous azalaka ne motivé. Mais est-ce que le logo dérange en bateau? Est-ce que mon tunion surtout, Aza mon teko approché, Aza la pembe na yo? Te, linga bateau tout, trier bateau au sana bango. Chaque fois. Mais nandenga bolingo en tout cas bateau surtout c'est bon. Nandenga bolingo na lingi bino tout pour boire bateau. On s'en va bien à moutute bateau. Mais on va éviter quelques personnes. On a seulement la question à landi bango na aucun échec. Et ça. Il y a un groupe mususu au landi bango au point na faillite. Faut en abattre et besoin de vision comme mata. Qui ont en abattre besoin pour ressources. Exemple. Dans tu copes na talimbongo be papa 20 000 francs. Na 20 000 on a posé na bak ça 10 000 pendant que nous ça dit que besoin 50 30 000 pour ma kamenge mata. O aza pia katanga kutinga na 20 000 na otanga nga na sauver. Aya sengyo demi soko pimelo mutu mabe akabaka te apandio sango partout. Or ozaki na 20 000 nzoke covid osana makamuso baki sakuti l'équipe ida zo senga yo 30% yo monisco tambola na bato bazana ngo belé Polanda maile na bango puso ke no matati ngolo koma na kimia bongo zu résultat biso ba africain to lingaka tango zo banda pe ko kaba tio ko sila pe bokoy bo cholani après ba sekiyo or mundele soka zu akanga no frein ake soka komi na rompe parce que na termis kitoko ale ayiko zonga fanda zu kimia abani ko sa ba stratégie ko kabane pe ko pesa te goigo ke no sa no fete ko pesa na muto sana impisa ko baksa pe simba alba tete na parti pona soko sundi goigo eti suka ko sana bénéfice te au colonne le quoi mungo ke tchana biloko mungo soko tchena mai jamais mai ko bakeno to komi na mungo belé tika ko baksa souté po soko tchena mungo ndo sila kaka mais mungo zo mata mungo peso si ezo na bana ba schéma o sa ko soko sendi ba goigo eti na 100 ba ko rembourser ko te tant que bango ba suito saka ya zo donc il bon samarité les capéti ya mona question mona te ya sauver namu au 2CP mutu mususu ko sunge 6 ans
soki azwi te yo mataka mpona mayele na yo moko bakotuna bakeno ya apesa nga me na boya kobatela na koya ya na biso azaka fo amotema mabe akabelaka bato mosunga te deyema komotonga olusi nazebisa yo mutu mosu azwi apa na yo aotala bomengo na yo te mayele nini osalaka mpo ozwa yayi bakende mpe kuna bakisa ye na ndenge malamu me leki aza koyaya ye mopau kombo moko koboyanga te mpo tokola famille moko aye nde mpo abende likambo ke ya na nga te moni yaya wana ya na nga azotanga kombo na ndenge lokumu mpo amoni ke yo osaka ntango yo kopesa ye or yo moko moluki mbongo oza na bamaîtrise ya kobatama me ye mozwi akende oluka makambo okuti yo moto olukaka mbongo osalaka te berere eza na biso na bango makambo par amour koma nga naza na mwasi te nasalaka eloko te nadépendaka na bato soki ndeko moko akabelinga 5 dollars 10 dollars ndabenga yaya ndi ale mbongo wana nazwa ata ide ke nde apesinga 50 oyo mpe aza moto alukaka na pasi na créé eloko kotourne bombanga to nakende oluka mosala moko nasalaka oyo nando bombana frère senga ata bandeko ma eza na mosala moko osalaka te futa ko te ata soki osengi bango tata 1 mois 2 mois bamonaki asengi ta pe minzoko ndosa na kopo ngo esolukelo mwa mike soki osengi mpe fena ofeso bachemin ya kobatama ozwa ata mwa crédibilité parce que lelo akisasa oza nango te atukela pasi bafille ebele bakabi nzoto na mibali likolo ya kozanga kopi teka rien galette eloko te lande baninga na coupe couture rien sala bo rien ye asalaka eloko te afanda kokompara bafine na baninga nde babongaka fille wana mwasi aza na bayane bautaka poto bandeko bakola babala bakabilaki batelefone makambo ebelebele bana bapapa mo bafutama na fedi moko abeli mwa na argent de poche adio adondu yo okota na quartier na baninga bapesaka bango privilège na bafamille yo ozanga famille malonga oyo bakoyede yo te oromika eloko moko osala oteka rien kitoko mpe eza age eza obi te lokola bango mpe aza na page nga mpe nakota vie na ngai na challenge mpo tozaka nde mo na quartier bapesa biso surtout valeur nakoluka kozala na valeur asa koluka eloko nde okende otika nzoto na mibali yo somona loka nde bapesa ba 5 000 ba 10 dollars ba 20 boza bien nzoko nde bazoutilisaezoboma mpe nayebisi yo pina sika ntango osanga mokolo moko olobi tala banzwi bane komi différent oyo ayebi to kobenga ngo ya sika connaisseur basi etamboli bana bashema ko mais lelo quand même puisque eloko mpe ezoboma bandeko basi pasa lelo esalaka nini komona vague ya basi lelo nde ozomona soki otamona kisa somona basi nyonso to esalanga nini eza ndenge tozaleli mutu moto azwa charge makambo ayeli koyane na mokili ezali moko te nzambe ndatindi aya sikoyo koma paro ya yo kosala ozotikelaka nzambe asalami na age okomi da liberté koyeba makambo abe na malamu nga koti na kotiaki bino libanda koti na te nakota so na kati na tielobi yango ozoba mwani makambo ti foyeba yo moko nakotio deja yo moko kota beta non mo te passe mo bapesa koti akangi tire me yo fenda ngo sutolo apesa fenda su boy koti nga basali mabe munduke kangami ete bakumi susu yo koti aboza fresh we malbaki tire mbala moko yo kango bakisi maele c'est ça eloko ezangi biso tozaka na mayele akotala bafamille toya te tozaka na posa kotala conjoncture makambo nde toza na pasi toluka bomengo me nzela toyelela na makapasité kozala na maîtrise kotambwisa nzela mpo komona objectif toza nango te combien de filles nga na mona bafinga bango zo babimaka mibali te bolole atalaki famille manka akola na mawanzana atali fe mibali ya likolo bakosaka neti bakobwakisa kosila ngala komana kwa lilalo bafibifibi babwaki nayebisi yo habite frame ntango baninga bazoyina mibali bakamio tututu bazofingaka ebolole zoba bazolaka masolo na poka babetelaki ondire nde soki nani azotalaka bazomisa yuma mutu to ndeko nabiso na izoba maser wana fo akendeka akufa lelo oyo ser akufa aboyaka mobulu kala malamu efutaka asimba mpe famille malamu efutaka te oprie te elandaka ser asimba mpe famille mpe koma nango normal kaka ezodépendre na ye akutana mpe na mobali oyo ayalinga ye ntango azolinga ye mibali yango bayaki banoso bakamona olinga fille oyo ye si lelo akenda mpe bato wana bafille wana nyonso oyo bazalaka na mibali ya likolo basaka baventure tala bango ti lelo na se bakoma kodépendre na fille wana soki abala awa libala moko ya mwa likolo babonga te maza na privilège ya kozala lese na kimia mpe azoyedaka kaka mosusu soki akenda po bakomaka western bano bango basalaka mobulu babotaka bibota botana mibali likolo kozwa lokuma succès batika na bango 3 4 5 lelo ya ndeko na bango wana poto mutako mosala titan soki atindi bango mpe bazwi ndambo alesa na bana orete ya yeso na bandata mombongo koteka mikate ke na bebisi fi na nga na komi na retain na sera trapata na mikate pona bomba bana akomisi nyongo so ndeko na pesi mwa na pesi te komi lokwa nzela moko ye bozane bandeko me bana basa bana na ete malgré tout ba parenté nete soso compagnie sema na si charge na yo comme pesi pas ka likambo ndenge tozo sala okuta zo sungo soko tali bana mibale misato yo zane loko tokoma na bana 5 6 7 mobile azalaka te chaque année oza na mona pema $20 30 mobile akomi ne mikolo ozomona mpe aventurier ndako moso mpe bakenda kobima ne badécouchement kosali mobali basoso ezanga ntina boye na boye kobale bale mpa bo mobali naso bano makambo miki yango na biso conseil ndumba
tala moi c'est comme mukolo makasi ça qui ndumba na minda polele te po ba kotimbela telexi fo d'été moi c'est comme mukolo qui ndumba na zanga mingi na butu nenga place à zéro na mindo pesa ngelo ça so côté bilamba pemba numéro ko nte uti wa pero pona mobala fa normal te kotimbela makasi pona mobala za na kuiti baleli ate kita facha ba ponje na sa tombe loko ça malam yo pe na sa kuito bi chérie sikaye ye na tonka manka bokende pesa yebana ki déjà tout bela metruta schéma yo bi schéma comment caractériser que ce côté la bande à ta vitesse au c'est accident za na coin 4x4 malin ba ka sa iso suka mais ko saka ba client ki bango ba lingi vitesse ba ça l'accident Nicolas makambe be faut tambola malin dans des cas des empagne mais zo kene na ngope c'est ba schéma obuli pe na soka mbwenga bana mona vie soko yo kinga base ndeko nanga na kosote omoni muto kute na mbeba te alinga conseil te et belé bazana RDC balinga conséquence te bango par rapport ya conseil et le somo mabiswa mutu msa okende église soko tali makamba ba église kokamu comment vous êtes pesa nzambe faute ni sika pesa no privilège que tu vous avez failli combien de millions mato ser nzambe soko tso c'est sauf beaucoup faté zala zala prière to kenda raté mais ba to kutu ba prière tiki ba kufa yo nanga ba tamanka ba titulaire mais pour ma kamu moko bimisela yo lipe mona na Seigneur wala kanga na janvier to komi na novembre anga na baby na ngai nzamba cholinga ye nzamba choliyo ko banda lundi ti dimanche cop linyo bima ke no telema ba mona ka bandi cop rien yem ta commentaire à match na politique so ki ba la politique le lobo solo ce qui ba nani yo na fandi la mpenda ba kuta ko kota bongisela ngo donc na yebiso on a défait la mama patie si ba mwamba misato bazolanda émission akokangama na ndako tongo tibutu soka tonde abimela bandu beta maselo mo nteba te bakosala boete ye penda turo na bango nyonso bakolongola bango kuna akomona te ndena landeli obenga sukisi wana ekozana suivre boy bango baza groupe na ba bataka novelas comment bakotala film batu babonga kote baluka bomona kateka ba budget film bango bakangama na mais lelo oui que ba série bébé si mabala ebele parce que na yebiso mabala kutu te ba fille ba nini comme la novelas tout ça mais fille a comment atoyo kolinga na voix normale abando checker le quoi film novelas fille alingi so so bete masela bolingo folo baba poème novelas mukili mumbaka kayo la surprise est à la Madeleine au frère de Madeleine ndenge ça bete non yo comme au comme une novelas azola ndo na poème na mwana ki musuba ngena mbali aso sombali memanga na mukongo okima na ngamba ndenga talaki na oya na Hollywood ba mema epe tala makambo mobali pe force ezate mais juste balingaka mibala mituka so betika patron mu patron ça musala bana classe fille on ba second cha essence abeti tout na quartier donc fille romona ebo abomi libala mobala vendre normal pas ça na makolo bita ko bonga lobby akela na aventure pesa kele koteka mutuka loko ataki film na Kardashian ala ni novela ça mende ba parka camion meki moi si on a pas yama amati donc camion pe ayete donc matana camion parce que ça wana kizi chauffeur moi mais ça chaki acheko ta mutu donc ils ont pensé qu'on a ça mutema Kardashian nete sana lobani bango na ça basé makimbimbi basé makimbimbi donc oh j'ai alors si va siffler ba siffler na yebisi yonde makambo yo erwana misiko mona mobile avant normal aboy tala na bana ba vete ba se bele bengi ba fier c'est ça mutu mako période to ça yo timberika teti lelo avec ka kuta somo na taso timberika bampane za bongo yo mutakotala lero ndeko nanga ko bota même ya ba soso diminuer ba soso ka ba bota ba 15 20 pour mukem que so batini mona lo so fait panzana na nzela ba lo ko monsieur tel ba soso ba sentir que bomengo se bele tika to bota mi lelo tu lo mutatimbela tinda mwana muke ya 2 mois ate ya 2 ans tindeka kola fufu bana kala biso tono simba fufu likolo boy oki mambangu sa sesa ni e panzani bana lelo tinda ya biki eso na saka libeli to kotonda ta mwana muke so meme corona se lo kwa maki ata moni bale pembeni deki chapa choki na chaka voilà so biso to do si mama ndinga likolo tindo simba fuli ko pa biki na ebiti na so pe kimi vitesse ba tout sur la montée ko fufu so mengo so batina na ngoti bana lelo te calcul avancé comment mwana muke ya 6 mois bale bombo zo silika asi ona tikata obebichi bombo fa ko chompa changa chompa kama nyoko menga ki manyoko o se tike na je bisa yo fait yo moni ba so to ba tali fulu manka ba panzi makolo nyonso mbimbe ezata ba ngobetaka tous les sommes ka so ka jika sim ka bana misato to moko akufi ba train na de
prématuré. Tous les sauces, remarquez tous les sauces. Des bannes. Donc, on a zobo ya bombo, et c'est un manioc frites. Donc, pour aller, on a des automisés. Na ebisi yo période to komi nango eza période moko so ndeko na fungolo vérité tala. To tika ko sa jardin na biso moko polobi na biso moko komi na biso ngambo. Donc on a fungolo tous les mutations kanga. Na te ya nanu ya lola to kokota promesse nzamba yebi. Yo moko nanu okoki ko prier za na ba verset. Mais au coin na ba mbeba ba kosi ki oza mfute nzo kande mbeba piaka ya mukilo koki ko bomba challenge te e question ba fante fingisi nzambe. Ngam biso. Tu vraiment tout le monde dit mais parce que bande comment moi c'est que monde pas pasteur John al bazane a raison tala ko pasteur ba comme ko wela na finga na ba télévision ko pasteur ko to na loba ina même ba na ko ba makambo na ke maté même les alelo ba pasteur rebeli baza obunga yo mona biso ndeko nanga ba profiter pe na point nini na faiblesse ba pasteur eza vocation nzamba pesi mais ça pe na mutema lokola yo nanga soko sel pasteur mabasa pe na doit revendiquer soko mona meta ko funda yo tout le monde va s'arranger. Azalo quoi yom to boya no ko pesa mbata wa pesa nga kuna kotaka et puis nga naza open za radio qu'il faut au moni ndeko nanga faut ko yeba to yela nini to za wapi to kende wapi so o kateli corna makampote to koma na suka ko sana manka vie ko pesa banga respect na fungolo vrai so bete ka ki rien ilo côté zéro vie ndeko tout est vanité na mona batu babeta to lo yebi ba famille combien to lula to komata bango ba tika ba budget na banque na bango na bana basi basila ba mema bomengo wapi mboka lokola Congo bomengo Congo banda 1800 tili lo ba pia elongola pe Congo te etikala ka matière msuku to zobota mazaka biango to zaka tout ndeko na fungolo vrai kolona mbeba te na mukongo batu na makambo to ba passager Hitler renyaka kanga mukilikachi lelo aleka makambo changer par exemple sokoma na Allemagne makambo za lelo so tali ba Staline ba renyaka so tali lelo ba Poutine baza ba Kadhafi ba yebisi odet ba Kadhafi lelo exemple Kadhafi bima mabe ba bomaye tala Libye banda Kadhafi kufa kinani ekota na Libye le manka autrement dit pe dictateur mbeba donc dictateur eza pe na moi avance de konda ko ezanga fimbu pona ko simbela bana bazeme yaka lo yenge oh là Bah oui, papa a côté papa a né d'où qui paraté ndako ko bondela bana malika mkiaza oh somi nanga na bota na passe tata après le zemezanga mutuna mako do simbate o liki na ebisi yo vrai frame kolo mokila lika boboto makamusa permis karatin comme qui pas frappaka on a biso chemin ndeko ekenge loko boti bano lingi bango kuzamali même te te o baby ça va ko ta faux dossier na famille fimbo rigereza amona que papa linga me kota za trop dur na to so ya lingi schéma est-ce que c'est vérité est-ce que en ba nyama mususu ras na bangi bima bonga tabanda bomwana nyama ko anyoka bala saka ngulu mate ko so anyoka bébé na mama isa na acte moko fene so comprendre si on rappelle on a le bio ba on to banyoka o mukolo o mwana mais ba on suka revenir mo ko so ya mwana feza na ralenti par rapport à pomine kembati comment ko so ya bébé anyoka ndoko ba vipère so ka bote ngoke na sio ba même liwa ba mamba nyoka moko mamba mwana na mama so ba sekuti mwana ko sa so plus pire ko le ka po venir ça me bandira ngenge makasi bon makam so frère o ba bilo musu totaka na offer so ba schéma so landi so ba yoki mate o ezaka facile na la musaka te pona pesa mutu privilège kakate na lingaka chaque mutu a se sentir à sa capacité ko bimisa moko na charge tant que batiki ya ça so comme on va supporter ba wolo lio mais coach total okaka tu so beta tisu ka match c'est que ça va ok merci on le dit pas qui c'est bien très bien pendant mais surtout coach nem taolande là alors mais yo joueur de tingane ni comment décourager ngabo mingi ba ya na terrain ba coach ba na terrain mo ka bima libanda comme réserve so ba bengane na match andima comme supporter or supporter ata kumise équipe ba pola ba gagner so ka primité o atoka kandem ta so ka prime toyena mukilo beta ka kopi nini pe rambuso na 100 fois comme peka nga gaye so schéma eloko wana fuyi comment ngana ko taba si lito epona ko tsa zemi mena bi calcul ko 100 fois ko te utakate calcul pa personne non deko na biso makama mikie to kotsa mfutema o satema ka pesa biso mukongo ngambadi na kanga ngola na Tchad kuna te ede sanga et de ces ara libre bango mo ronera na yebisio ba schéma so ko timbelinga base ngana mona mutu bazokele mawa pa uti ko bota mwana pa bimisa maternité bazokongole mbongo direct tiana matanga
atiki moi c'est matenta bima so bashimbo comme on film au libanda a pecho na sepela no fort. Oh non na maternité na ngomba zo salon titsani. Na je biso bashima. Biso so to sera ngoti. Après le bioté Satan kainga. Nde yango. Wo fina ngama trop. Na zo mona penda clair biso moko. O milingite ba kolingo koma. Mutaba kaka za mutaka koma na maile kata ngoma kapiaka. So ko mi piaka nde bandi ba calcule ko pesa nzoto valeur. Mikolo faut bomba nzoto hein. Faut toxaka masangu na soya. Non ko sote bingo faut me la rapporte pas to mingi chaque tongo. Et tonga ka moni frankité. Mais c'est Zimbongo. Masola mia. Zana moka to bimsa ba projet moko bikola fufu. Et puis kana kuna moni. Nzoba ne ezaka moins cher boy. Et puis ça fait sika kulingonga ezaka moins cher hein. Ngabe funa saka t-shirt tongo. Ba dema moka. Beta ka kopsi ba $50 100. Wango. Chiquito de Londres. Pesa conseil. Akokaramo ité. Staff. Vie à manka. Donc on a besoin de vérité. C'est comme ça, le parcours à checker bateau, bazan avant de nous pour bon, gata basam bien raté. Beaucoup à 3 sur 10. Biso tout fautif. C'est bonne vérité. Nzamba zobati. Biso moko. Bateau ba bongi le ba bete ba maboko. Ba se sacrifier qui ba kota ndoto na maki, ba tala ki mbongo bazo sortir, ba tala ki venir au bon bané konzo. Pas comme on a place au comité le pas comme. Na mona mutabanda na voiture mame man. Kuti msino bi voiture mso banda katana ba vélo ko buli sana ba vélo kanyimbo ngasongi moto papa ko somba voiture abula comme na 3 4 5 6 7 tina 10 akompe moto so tali parcours dans la classe manka français so bimisa ka ba wina no na bonjour o so meme na makasa koi mais sur l'autre côté budget appeler ba twasi sana université vie na ba no vrai yeba ko katele mo corner yo kela yo mawa po bimisila yo bien po pesa bo ba ko ya pa na yo esengo. Ça c'est vrai. Merci beaucoup Pasteur John. Je crois que nous sommes pratiquement à la fin. Alors, puisque nous courons derrière le temps, après ça, il y a aussi beaucoup de choses à faire. En tout cas, Pasteur John, merci pour la motivation. Et quand même, et ça, on est autant on a venu battre télé, ça. Pasteur John. Il parle de mon qui a reçu sous somme. Dans la bataille, tout n'a pas côté à fleuve, côté à Simon, on a parlé de. Côté na biso qui nous va côté ba mausolée. Na moni ba tout vraiment non, pas statique côté ya di bongo depuis côté ancien di bongo akala. Oui ba di bongo côté on a tra ko. Ti ko na mo partout na mona c'est la ngama bien. Ouais bo parquet ba pas ça au sentir que wolo na implice. Ba mo pas ça merci na mto comme implice. Et ça m'a bête. Faut la biso surtout ça les secondes nanga. Comment on se prenga na sepelo non. Exact. Ils ont mouké, car ils ont koufa. On m'a tout quitté. 2060, ils n'ont pas à part ici. Dans comme 2060, ils ont zambali nanga. Et puis il y en a comme oui mais bébé quand on appelle les gâtés, on va au sumba mis sur ban. Moi été. On appelle les gâtés. Et puis ce cas schéma qui est de nanga. Comment tu retiens mukili catch? O ba kanga catch ba pimela ba ninga ba landa. O ba kota ba ninga na N. O ta ko kita côté la bête masasi bandi. Yo bomai mais tant qu'on pas pe Hollandais rien à voir tous ont la liberté on peut se ninga temps bon aussi ça m'a comme na solo so simité yebane o solo ko kana mutu to côté na sama beleza risque na bana kama miki so ko bimisi ninga na match botika na panta carton rouge équipe osation na jamais longate ko bazangi joueur moko maele na okaka te ki biso baso ba longo na ninga kana ba bomio implice de guerre sungata na quartier. Tant que l'on a côté pente nous qui heureusement a deux fois chaque minute on a particularité naï tala ba DN tala ba print mutum tazana ndenge naï depuis ba nyamati ba mutum zo sans fumi ta ba DN ba fumi mutum to DN naï quelqu'un non ko kangoti. Ça c'est vrai. Merci beaucoup Pasteur John Tokomi pratiquement na souka un dernier message à toute occasion. La lingabino fort bo s'abonner car on a nouvelle tendance télévisée pande on a l'endele vraiment base tous les labino fort. Là, il m'a fait caméraman, Gédéon à Jordan. Gédéon à Jordan, fait ma base. Zamba Pambo, tous ces bélés. Chérie Blandine, gros bisous. Après, Simbote, William Manon, papa na 14 gosses. Sans oublier, après, en passant, Coach Justinovic. Coach Justinovic. Mais là, Mikolo, tu as un Kangan Water. Maïmoro Bébimi, Mikolo base. Quand tu as depuis 74 Maïbima, Maïmoro Soko, Mélina, Ebisi, Yoso, Bikissa. C'est aussi des Mindelo que tu vas témoigner, bon, Bisso. Talaka. Donc, si on a des détails très bien, Madame Kadi, on a mis à Londres, plus 44, 74, 40, 44, 07, 60. Ouamo Bimba, Kangen Water base. Tout ça, c'est Sarah Mani, yo bidon qui va
Perique moko asalaka ya masekite atonga ngo na maboko livraison depuis ba DHL soko bengi ko kutika na Facebook page sala mano komona mobimba donc ba détail ebele vraiment na pesi mbote na nimi iko na Afrique du Sud ba mbote na nga na pesi na imoko Emmanuel Miyuna na Oyo na Columbus sans oublier Prince Murula na pesi ba mbote na bandoko nyonso to bazana ba Goma Betiana Semaki na ba partout bandeko Mombasa na Kenya oboza ya Nairobi o pasa ba mbote na bitola pete base Congo Brazzaville ki sasa kutu na bangolande famille poto États-Unis Canada na bi ke tola pete yango na lela bino tout fort nzamba sunga vraiment yoyebi kande na barake mukile amuke so makoki monani ndeko na nga na pesi mbote bisusu pa ya yemoko le consul honoré de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya base yo penda umela avec maman Lilila sana bumbu petit nanga Virginie papa na Shaoul batika yo vraiment ndeko alendeli merci nous ngamba inga sur na chaîne de l'eau et puis na pesi mbote na ndeko na ngai Banabo Petit Kofi. Banabo Petit Kofi bambote belé talakaka ye penza image à père base. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission, mesdames et messieurs. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Gédéon, Jordan, qui sont fours et au moulin. Infiniment merci. Nabi surtout, Bozi, occasion, au Talabi, Kutani, très prochainement. En tout cas, merci à la coach Jusnovic. En tout cas, pour Nama Solo, Magamutu Kitoko, Tokutani très prochainement. Au revoir. Ciao.